d'elle. Au nom de Jésus, sors d'elle. Sors d'elle. Et l'eau est bloquée, fécondité, laquelle a ma vie. Et l'eau wana est bloquée, pour porter na yo, na laquelle a ma vie. Libère. Yo nani. Yo nani. Yo nani. Yo nani. Mon côté. Vous avez combien? Ebele. Vous allez dire. Biso. Bundaki, Mokolo, et Remis, et Bilo Konaï. Mokolo, et Remis, c'est la dîme, Mokolo, et Dot. Yé, Aboi Biso, Anzimi, Bobundaki, Mosali, et Anzambe Poani, Nande, ma PCL, qui sous le bal. Tobo Maki, mais à la Moukaki. Oh, ma PCL, qui sous le bal. Bino Bobo Maki, à la Moukaki. Bobo Maki, et Dengenini. Bah, on peut raconter en 2006. L'an 2006, Biso, mon maquille, ton bêta, qui est, qui botte. Dans le paquet, mon hôpital, il y a qui tambo, un salaki, déjà, et bébé. Beaucoup de tika bisoté. Moi, où mon aîné Gaza? Ah, qui toko, collègue, bana, nous sommes tous en là-bas. Monite, si ko yo olingini ye ayakate asambe la kapete ae kosal nini awa ayasa eglise na ote skipe makambu na yo yango bozolwa natika bino natika bino nakipe makambu na ngai oui parce que asambe la kawate mais oui est-ce que baibzi yo kinatinda mipona batu basambe la kawo mena tinda mipona mbaile ne mutu Assemble la carte, yé, assemble la carte. Yo, tika, yé, bisoto silisa, o tosanango, osa. Après, toko yeba, soki, aza, to solo la boe. Et loko nini bino bolimbo silisa. Bon, bon abiso, souci nabiso eza, akabwanan, nan mobile, de un. De deux, souci nabiso eza, atika la jamais kobota. Abota ko pare rare. Mwana liboso. Moi encore kakazan à 19 ans. Yes, solo. So binou bose pelite tangwazo bala. Li bala ni. Boswani mkolowana. To bunda ekoutou bilou on ene to zabo to kabola on bien teo. Moussoukou ba boite ba fande la on men. To koke kate. Boe bise. Boe bisae. Zamba babi mango bongo. Si. Zamba. Babi mango bongote. Babi mango na zamba bongote. So yo ozana zamba. Bocheye na zamba. Na bandu. Na bandu ndo. Okay. Na kei na molimo na zamba wana. Na pelisi yango moto. Moto epela na zamba wana. Na pelisi zamba wana moto. Na pelisi zamba wana moto. Na pelisi zamba wana moto. Moto epela. Likolo na bino yonso. Aye, moto epela. Likolo na bino yonso na zamba wana. Yes, zamba epela moto. Epela moto. Na tumbi bino yonso. Na tumbi. Na tumbi bino yonso. Mama. Bien. Na moni ke mukula libala na yo babundi makasi. Si. Oye ba yeko pesa biloko ya libala. Ba yo kalite. Oui. Oboti mwala moko aza 19 ans. Oui. Be depuis leur ozo bota te bakangi yango. Zame nanga kango liyo lelo. Ok. Amen. Na lingi ola na mobali na yo. Naibi kusambe la kawate, maifola na mobile na yo, kuna kusambe. Paske, bavendeli yo, baligi, obotati. Mwana wana kutu oboti, separero, baligi obotati. Baligi obalati, baligi okabwana na mobile na yo. Bayokani tena likolo ya dot na yo, baswani likolo na yo.
Abundi en ayaibi. Babunda kashwa remisa biloko fa ya mama. Bara babunda kiso. Yango ifoka ngamana zambe. Ton seul espoir, sécurité, c'est Dieu. Yaka na prière tout en amobalinaye.